institut technique et professionnel ITP Kikwiti Botatuba kuna ba formaka basu gelor muntu reportage babenga kabango Botatuba c'est-à-dire suka suka bakolubaka katozali na province ya Bandundu précisément na ville ya Kikwiti kamera ya CNL kitaki wana ko constater ndenge nini ba baba batanga kakuna kasi ya kokamwe zalike mwana mobali oyo bozali komona kombo na ye Roger azali élève na école oyo ya bababa kasi mwana mobali oyo ndenge mayele lekaki ye mingi asilisi azwaki ba point ebele ba retenir ye po koma professeur bien que azali baba botala ndenge azali kopanza surtout cours ya informatique oyo na Kinshasa awa bana ebele bazali kolembana na yango. Na jusenga na ba para na no pabalo tsaba ba para ba za ba ya education ya famille soti soti ba je négligé ba basto la je ça c'est égalité des chances is d'aller et kozala malamu mingi soki l'état congolais surtout ministère d'éducation à talib école ya boy na ba personne vivant avec handicap ndenge bazali kotangela na ba condition moko ya malamu te kasi souci wana ya koyeko lezali na bango po balobake mayele epolaka te. Hey, eh nini